TV, na confiance, pe fidélité, au bozo, pe sabiso, na équipe, mon bayo kabaza TV, c'est consolate, le bébé de la presse, na émission, na bino spéciale, au bozo, pe la kanango mingi, actualité du jour, de la kabino, ba actualité à temps réel. Voilà pourquoi, ba actualité, au ezo dominé, na boka na bisu, ezali que, assassinat, ya ambassadeur, ya Italie, wa Koufaki, na chauffeur, na ye, wazali, congolais, donc, pe sa ki, pas pe maratro. Nous allons parler de ça, na ba sujet, c'est pourquoi je reçois pour vous aujourd'hui honorable Serge Kindumba. Bonjour. Bonjour maman Consola. Oui, Nini santé, ça fait un moment que l'équipe n'a plateau n'a vu Kabaz TV. Te santé ali malam, surtout que nali na sengo mingi ko boya o kabila boya makale kale. Toi qui bato to sambela ke te pe pour na même nenge mataki songi be ko ko sa grâce. Ngeza fête monene na kati ya Congo nenge moko epa melaka samba nitango abomaka rosimu kendi nenge moko pe babi olifile mbalambela ka bitoyo tango Teresa kapangala kufaka babi kabila babi mekana kolambela nga biloko abana Congo sutu ya katanga lokwa tokosa bango ke na kakatange babi kuna bito moto ya kana sixe lambela nga mwa bitoyo olifile mbalambela ya bitoyo donc nenge moko pe biso soki to yoka kinenga kende na Dubai kuna vyo saki cash Ngeza esengo bona bakongomani mais sengo na biso aliete bato bazole la to na kombo ya kabila o Felix ali motema mabe o Felix ali na mawate akozana mawandenge nini ya motoloko ya kabila Felix a appliqué o dobengi mibeko ye ali na bokonzi état de droit et loko mobeko li konzi lobby ancien chef de l'état et sengeli na ye la police c'est ça nini et kengelaye Bala lokwa basinzili na ye. Mabeza wapi soki bazui kabila balongoli bagarde républicain. Batomosu so motema likundu balobi ekomi acharnement. Makambo akosa lebele ana mboka. Bino kama makambo bomoni akozwa bagarde ya kabila tete. Wana pe ali priorité po ali lizu na fonction te. Ali sénateur à vie. Acharnement boko benga ngona. Déjà ma réaction dans la voyage na. Donc yango na kokolo ba te voyage na nganga na lobaki yango. Pasi nanga ya kakomono olive lembe moto mangongo mama na ali nango na ebite mobali na obatinde na residence surveillée na Katanga et pa mokonza mboka Felix Sekete parce que pa Katanga na rubaki yango Tito Kosisa 2021 Kabila kochaka suma colonel na Kinshasa te Tito Kosisa 2021 Kabila kobimate ko Katanga akende Maniema ou bien Kabila longwa Katanga akende ata Kongo central akokoka kosala yango te ashugo bena Katanga siga ali na résidence surveillée mais olive lembe na moma o mobali ali na ba moma ya pasi na ba momo ali na stress ndeko mama makam na olo bali se hier timo ko musogo ko Kabila sala cardiaque à couffer. Comment ça? Pour pas soyer à l'île, il y a un thème. Le quoi après à l'île, mon tomo, pour ne pas se consoler, il fait ça sous les effets à Balikère, Foro et à Melaka. Et bon, ça, qu'est-ce qui n'a pas d'œuf? Tango à Koumelango, à su consolation à l'obi à. Azongi moto. Ali n'a besoin ya lisungi ya moto pembe nina ye. Ali n'a besoin ya moto moko encourager ye. Aye bisa ye talande nge yobu maka mouse. Oya kano kanisa kako kofanda ke eternelma. Ke vi e suki wana te. Loko lo salita na yobu mimbo ka o. Le lo fanda na yo. Lia mbongo yo kwe kolia. Continue ko jui na makambo yo ko jui. Me lo kwa ya kana mentalite. Soka lali ya lobi. Eh. Zambi mokilie. Batonyo sotu ba kiminga Evariste Bossa Balongwe na okipe babi o kalef mutomba linga na union sacrée mais tobo ya ya na union sacrée te ya tika la kuna te ya tika mama na lobi ya pona generation na lobi le président azobenga batu nyo ba benga ki président azobenga batoyo ba kondima vision na ye mais ali na batomo susu na politique ba benga kayango ali lokwa ke ba kufa na mokonti
et à l'oukwa nga iboué, et à l'oukwa ebende bouga kebende Jean-Marc Kabound, qu'un jour Félix Tshisekedi est allé, président soute bon mot à Jean-Marc Kabound, ou bien qui s'est kabou ya sans égard. Ou en est allé au bobenga ka trahison de Yangouana. Et en abatomo soussou, pour un respect, y a banou amike bazoya, et sengeli na ye, atikali na linye na ye, soki na koukoufa na sani na koufa. Et puis bango bakoko sans égard na de Gamoni. Va piller beaucoup ensemble dans Kabila. Va bomber beaucoup ensemble dans Kabila. Il y a des gens qui le loca lève mutombo ya na union sacré. Pourquoi que ça ne? Na bondeli na lobi nete tata yoko ya te. Tika peboe. Voilà. Ti beaucoup ko boma Kabila noki noki pamba. Demain déjà, ils ont déjà 3 ans à, après Liwa et à Rossi Mukendi, à Koufaki, le 25 février 2018. Demain déjà, c'est 3 ans, ma réaction à eux. Oh, Nagoué Goloba, Webi Nabanka Kombo et Rossi Mukendi, Père Sonam. Tant que tu es bundi et tumba, Pembeni et Kumba Kinasona, tu sais que tu es un homme de chaîne. Tango. Et Kumbagape si biso makasi to telemi face ya Kabila, face ya Barwande, face occupation Kabila ya kinango o lelo Félix Tshisekedi ya kati monsisa wana occupation lelo mbanda monokone kangabi lelo Fabien Kuswaniga ebite ya banda wapi asuka wapi soki ali mote maliku ndute moto ali kolobisa bato model wana tango na mona kandenge Kabila boma kosimu kende mama na okakapashi na lobaka eske Kabila ali moto ali na mai na makila to Kabila ki moto azwaki motema na ye abalole yango na ndenge ya sima mabe mais le lo yo pe tali samete Kabila c'est le plus grand fousa na banda ko ebisa bino ke nyonso Kabila sa ke yaki sous les effets alike na bo moto bo Kabila c'est un péré c'est un juisseur monsieur Kabila alingi vie ya champagne ali na besuite le quoi ba Kadhafi. Ali na bestrite le quoi bato le quoi babiso que tombo midi po kwa tangu na chaka babolongo na ngana se na ebisa kanzambe soki na kufi na tifoid ou bien na sali crise ya le quoi mission na ngai shwe liwa na ngai esenge na ngana kufa na maboko wa bato soit Kabila ko ko bomanga soit kaleva lobi bon ça va trop c'est trop autant boli pe na kombo na ngai mingi tikala sa nini na limino na mokili do yango na ebisu ete bato baboma rosi mukende. Et Sengeli na batwana sisi si état de deux sanini et kangabango. Aussi ake lengelo kwa ngaye abundi vina na pasi ya mama. Lelo ba mama social na ba papa social nyoso ba bande kwa na matanga aussi. Ba sundola molonga nina ba benga ka igete. Ba sundola na mwana ya bebe. Aussi ti abimaka akende mas aka na bebe na katandako. Tala ni risque motajui na vina ye. Alobite. Tokwe kolinga teke dolali na Congo moto moko molimo a colon noir e kiteli e lokwe kiteli Kabila Kabila obia yo kanyoso na matoi ne me mapona mi abina niki ko kango zute osimu kendo abite biso to ali basa Kabila te na bo moto bo yo ataba Kabila o Kabila o felo kozo ete ta muso ko ko ndime po ali miliarde me na ndenge ya gu soko tale longa Kabila yo ko ko pona okoko zo moto lokwa Kabila ba peso Kabila 2001 Iyo babi kebo lingana na ye. Ata kutu makosa kabiso babi o, legwe legule ne se diskiti pa. Na asi uyo kwebi sango obite. O, bena, miso abo motete aliswa o, na bo yifo mamoto. Siko yo moto wana lobite. Nenge ni moto ya aka, kostime leka kaya na kilo. Azola ta kostime a 7 buton. E pi azo kangaka a 3. Atiki 4 buton polele babi 7. Monsieur Balata Kabongo te habite biso kuna na Rwanda tolata Kabongo ke moto na gwe ko ya sangana na bakongomani nyonso alo bete na lingi suko kama pona mete na Congo yango moni ba ko simukendi ataka te kaka na mwana bebe ataki molonga ni nete iket ataki libota na ete alo bi ke le peuple gagne toujours yango lelo le peuple gagne na sima Félix Tshisekedi. Yango lelo, le peuple gagne ne loko to bengi nyon sake. Donc ali moto to so senga na justice et sa mosala na lombango.
Rossi ali ko mérite à l'héros national ko leka Moussa Laurent de Sekabila. Moussa on a déjà lobby dans tout le bas justice et Rossa la Moussa. Justice et Rossa Moussa la na yango et puis biso dozo lobete justice non c'est même Rossa Moussa la na yango. Mais béro national ya solo Congo ya la kanango. Et ali batolo kwa ba Rossi et ali batolo kwa ba Thérèse Kabangala et ali batolo kwa ba Armand Tungulu. Héros c'est qui? Héros ali moto akufa kana fond. Et alors quoi soda tango akenda ketumba lo kwa Mamadou Ndala. Akufa na kati ya chambre na ete. Mamadou Ndala akufa kiteko be Rossi mukenda akufa kiteko akina molonga nine asali crise likola molonga nine ete. Akufi na fond. Mais Moussa akufa ki na kati ya ndako. Ah mais la champagne yé na camarade d'ailleurs Rodia ba danser je bazo biné la caillé tongo midi pourquoi le quoi mais ça na ki na zamba a mo akabasi a pembe té a kosangisa bango wana yo comment na président Mobimba soka voyager a joué avec Mobimba frété yango pona balanga nzembe o ba kende ko accompagner tango ko fanda whisky é tongo midi pourquoi ma solo a basi bazo biné la caillé tina sukale yemo kwa zui decision bandi kote ka diamant kota ba minere tu a Congo yemo kwa te kango na kata ndako ale moto ana babomie kuna parler de mambo et si kwa bande ko fata yango na ba kamel fo bero ya mboka o ya liba tolo kwa ba Rossi bero ya mboka ya liba tolo kwa ba Thérèse Kabangala bero ya mboka o ya liba tolo kwa ba Armand Tungulu Moussa ali ko mérite te gaz à l'aéro national yango nga na ko ebisa ba ku mokonta mboka et puis na ba kelimibeko. Et c'est que les dates où on a la Moussa, et c'est que les a supprimé dans quatre calendriers. Pour azo mérité à ta moquette. Et puis place au Bakunda il a parlé de la nation. Il y a place azo mérité. Là, on a un de Mtolobiango. Maman Moussa a dit qu'on méritait place on a un de Mtolobiango. Voilà, parlons maintenant de l'assassinat. Il y a ambassadeur italien à Outaki, Koti Kabiso, Corné de Géza et Kenaki déjà dans Mbokanabango. Alors, comment. Tout ça s'est posé la question, comment un ambassadeur a coquille qu'on s'est déplacé sans pourtant service à renseignement basala au courant nango. Si basala qui au courant nango toboïté, alors à kenda qui pon a but ni nifal, il a fallu baé ba but toi à kenda qui kosa na miska kenda qui pon a kozo mama sasi. Tenga na koko ebisa yote tango ya jui pepo a wa kende. Soko zui pepo ya Monisco ba kontrola kayango te. Libungu tulu li peka peka ya Monisco ba kontrola kayango te. Ozui metuka ya Monisco ba kontrola kayango te. Tango ya longwe na Kinshasa. Akomi lokasa na ye ni na ministère intérieur, ni na ministère affaires étrangères, même na deuxième matière kokome bango lokasa te. E signalé bango te ya zozo a pepo ba bimali banda ya Kinshasa. Mama. Yali quand même mboka yali na ba organisation yali na ba structure motako ko la tia la muke ka na ndenge na emoko azu pe po ke yo ke l'état congolais ya ebite et puis to sutu ka boy ba beto mandoko se ni no kufi et puis yé et komi problème mais tant qu'il était déjà en coma il a fallu beaucoup mais traier ba batba bango fait bango ba saka nini lokwa bango ba kenda makambe tali ba minere na bango ba kenda kapo na ba trafic ya makambo tali ba oh shoki ba ye ba ka ba voyage to benga ka privé alingite ke bato ba sani ba ye ba akolingone te akosobe mituka monisko eti liboso a pepo atelemi wana pepo na ye ye ba koti na kati ay ba kuna yo ya ko sa mais biso na kati ya makambo na biso mototo ali ko funde ali muzitu pourquoi to funde Adolphe Muzitu. Adolphe Muzi tout tango ambassadeur ya Italie a kufi. Ya sangisi bato ameli champagne. Bato bali ko bisa Muzi tuni balobi ote. Prophète politique na mboka we eliyo. Polo baka ete bokosala nyoso. Pour créer instabilité na kati ya mboko yo stabilité ya la terre na kati ya Congo. Bato balobi ono Muzi tu prophétie ne ko kisame. Weki yango wana tolobi ete tokotika plainte contre Muzitu ndenge nini ya koe kosangisa bato bato ba mela champagne na ye pona liwa oui ameli yango pona liwa ambassadeur et sepel ici ye ya koloba ete ke non maloba na ye ngaka ke baloba ka bakoluka moye nyonso tu po ke bokonza Félix peuple congolais sa nini a bénéficier na ngote et puis bango bali kosenga Muzitu ye na tato a mote mama beo mote manene lungine ye komi ndenge moko. Martin Fayulu. Bango balobi yote sengeli siko inyo europe ye telema.
Pour na kobeta Félix il peut continuer mon kato. Kobe se ba embargo, kobe se ba sanction. Ndeko. Boni bato bali koza na moté mali kundu boye. Bino boyi bimbongo na Kabila. Bo piye mboka o na Kabila. Moto yo tata na ena mama na ebatika koza ba kongomani te. Moto lolenge wana. Bino le lobo komi ko lobo kota wa Kabila ba pesa ki bato Kabila ba sanction et sengeli pe bato Félix ba proche le ba zo sanction pona liwa ya ambassadeur. Est-ce que wana ali motema bato balingi Congo? To ali motema bato ba komi na motema likundu. Motema ya bondoki. Oye komi ko mona ke soko tale lo ya mate failu. Obite moto c'est comme ça comme incarnation ya mal. Do ndiye motema mabe. Saint homme nango ali Martin. Pour mon thème, les lunga motosakanin et kokanaka. Même Bible l'obini, c'est l'abondance du cœur que la bouche de l'homme parle. Dosali résultat yawe ali na kati na biso. Soko moni moto. Ne lungi. Na mon thème, et comme il reçoit même forme. C'est que bake moto wana gali très dangereux. L'État congolais a tikali koye bate na makambo ambassadeur que kokenda soit que autorisation te akufi. L'État congolais a présenté qui va condoléances naïe. Toi qui passe et allez tumbo Félix Tshisekedi et allez Kobunda. Y a Koluka Kimia na kate est à Congo sa nini écoute. Bien de quoi Serge Kindoma stobe ta scolisolo sur le plan diplomatique. Est-ce que RDC et Kozala est un responsable et Aliwa est ambassadeur italien? RDC est responsable et Bato Babomi et Balobi Bamande Koluka Kimia Wanda. Monoko Kabila lobaka soka badiko swana Martin Fayulu na muzitu yangwana monoko bango bandeko luba shikoyo lokwa babomie Fayulu na Kabila basepeli bameli champagne bango balobi a ngonga pe koki ke biso beto cha pression na union europee me lokuta na bango mama Congo ndenge ali bwe ko vivre sans Belgique sans France mais France a kozana besoin Congo Congo kozana besoin France te. Ngai angazo benga soki batuni ngai pa mokonza mboka na Belgique na Chine nani oyo ningi biso do traité na bango to sa na bango ba partenariat na ko préférer na Chine ke banoko na ko préférer Chine ke France do yango na mokuse na kweko ebisa yote ba kongomani nyonso tuto ali ni oyo makambo eleki toki passe. Mais sengeli na service ya sécurité na biso sa mosala et sengeli na justice ba enquêter ba kangabote ya maître wana menga na bisi bango suspect ya liboso na kata makambo wana kombo na Adolf Muzitu wana c'est l'homme enquête na yo et na assassinat au tomona ki réunion au ba kontambo ka ba fanda ki pona kozwa ba décision et ba décision ba zwa ki que ambassadeur moko ta ko se déplacer sans pourtant a zwa autorisation yango wana mama bango ba komisa ki Congo lo kwa mboka na bango et puis les autres modèles on est ça maka akoya wa bimi mosusu aga wa kangaka ba photo ti na ba place a malewa okomona ya ke kolia moteke na li folo toto kolanda ka basi na biso a kinjasa wa tongo midi po kwa tongo zo tu nobi memotoyo misho ya yela na mboka oyo ali yangoyo to yela maka et puis banka ba tomoko ba li tu dangereux hein? Modelo ba kota kana zo mona ya komi posa population zo kandeka ka metodi na bango ya infiltration ya ngwana. Ma mesure on est à danger. Ma mesure on est à danger. C'est-à-dire il faut assurer qu'il est. Non maman. Dans l'objet de Ali pays, Ali représentant y a Italie na kati ya Congo. Ndenge nini ya ko circuler na kati ya Congo na bazone mosusu ya yebite. Oh ya yebite nzela te. Esengeli na ye kopima na ye aza la collaboration na ba nationaux na ba na mboka. Que l'état congolais yeba ete moto ambassadeur fulani a ke place boy et sengeli na ngana créer ba dispositif sécurité pour na kosa nini ko battre la pourquoi ce que on a besoin qui en banda ka la tende ko serge te mama ba mesure wana ya kabanda ka c'est pas assassiné mama ba mesure wana na Congo et ya kabanda ka la mbebe ali ambassadeur bo abimi atika ko ebisa l'état ko so so ke za la banda ka donc to lo beza légèreté ya sécurité ya mboka na biso te ali légèreté ya mboka te légèreté ya l'état congolais te légèreté de ali na pa ya ambassadeur. Soki ayebisaki na bato ya ministère intérieur ayebisaki na ministère affaires étrangères ou bien na DGM alobaki problème ngeke komelete
mais le quoi bango ba mesana na pepo ya MONUSCO mituka ya MONUSCO baby ke kuna moto a kontrola kango asaka nini akate akwe kolongwa na ndako na ina kombe moto ka MONUSCO memie ti na ndolo na pepo ake kozwa kuna ba mapungu pungu na bango ya MONUSCO ba koma kaoni ajua koti na kate yetango akoya moto kane kokota ti na pied d'avion ok bako contrôler ni sac na ye ni eloko na ye ni makambo na ye ni on sotumba moko toi aseni akoti amadie wana ke kofanda business class tango kofanda kuna hotel sa ye ko servir ye sapane ale akei soki to eba kite gambasade ka kufaki angaki pa kenda zui makambo na angaka kende kozwa kuna aseni ni azongi na kati amboka na Kinshasa. Mais le col a confiné comme problème. Voilà le col a confiné comme problème. Na tout monde qui ba image pe musozo matana libaya ba image musozo zana bana. Selon o ba illustra qui est-ce que vraiment kenda ki pona ba aide humanitaire atika ko kenda aide humanitaire tema. Raison vraiment kenda ki but. Na yebiso raison nango. Na lobi non raison na yango ali moway. Ok, ango bino ba kongomani bo kana mentalité na bino wo kindomba longwa kuna ya koma motema mabena nyoso aina kabila na ebemba muza inaye bali ba ina kama utakufate po bino bo kana mentalité so ki moto akufa komi moto malam zo ya kende kuna ke ede alimentaire te akende kuluka makambo yemo kwa yebi na kweko ba makambo te yemo kwa yebi perso nga moni ba photo zo tambo alikuwa ba mabaya ya kina makambo itali ba minere. Yaki na makambo etali ba faire ya ba coltan. Yaki na kati ya makambo teko aide alimentaire. Soke aide alimentaire. Gai pe na li na nzala moteketi. Kabila tikinga na chômage. Kabila tikinga na basi. Kabila tikinga na nzala. Aide alimentaire ngoka akuna. Ah na kasongolunda bato bakoko zwate. Na mbushimai bato bakoko zwate aide alimentaire te. Na Congo central la wana kasangulu. Bato bakoko zwa ngote. Ka akuna. Te. Voilà, tu as déjà cité tout bêtement du solo, il y a conseiller François Béa, il y a conseiller chef de l'État, à Kenaki Mission Aye, puis au cours d'une réunion, tu as au moins bilingue, côté entre lui et le président, il y a eu de paix. Donc, qu'est-ce qui se passe au juste? Bilingue, bilingue, et Alika Kabatonde, Abadongolomiso, Bato Bali, Namote Malikundu, Bato Bali, Batia Pilipili, Namungwa, Bazwa. Et moto babwa kilango essence pour moto continuer kopela et tumba lelo Félix Tshisekedi ali nango yeba ke Félix Tshisekedi ali président ya Congo Félix Tshisekedi ali be président union européenne et pardon ya union africaine et tumba naye et ali ya koluka développement ya Congo et tumba Félix Tshisekedi ali ya koluka développement ya Afrique soko jui na Europe na Afrique lelo Félix Tshisekedi il faut beaucoup plus azala na unité na ba africain que na union européenne. Il faut Félix Tshisekedi le luka développement ya Afrique que développement ya Europe. OK yango, yango logique ya discours ya François Béa yangwana, bato mosu ba moni yango mabe, bato ba moni yango mabe ya Libanan. Ya libato le lo bazangi discours ba ne lo kwa kolobate. Soki balali balamuki Félix makamba bazuzu ko conditionnel. Balali balamuki général Fenea John Numbi. Po général a gogo za na libumwa model wana te. Wana ya kalibumwa ba homme d'affaires soko moni na armée motakomi na libumwa za wana boti ndaya ke ndoko sa ba fait. Nenge ya mesana. Bonjour Batali, ah John Numbi ba bouke ma papou a koy ma kale kale pa ba fandi Batali soubabi motoyo ajou monsunya bulolo edi kapen na che libanda balali balamuki Félix alobite na kozale l'état de droit na kotoso elobi mobe koli kondi na kotoso zali ba loi statut portant les anciens chefs de l'État l'obini et Sengeli na ex président président Kala ali na droit 65 policiers basani ba kengelai boti de la Kabila ba policiers bo retrait ba garde républicaine et pesi ba dongolomiso boté ma basse banalité wabi Félix miso ndi makite ke moto na goko sa Kabila makambo ankoboe makambo apasi ke soki Kabila e mobala solo. Nenga bato ba presenta biso anga la kisa biso ga ga mobala solo. Le roi Kabila c'est un fainéant. Le roi Kabila c'est un péré. Babi bata bo Kabila super peuple. Ye wana ke ko kimela kuna na Dubai.
Ake ko fanda. Ako si batwa. Ako si batwa des années. Kaka chrétien. Na souka dango kabila bimi musulman. O moni eta ke kuna. Na Dubaï. Ako mi na taxibir na mabok. Zoka kabila ka imam. Pour répondre à Ngatena na motuna na tuni, qu'est-ce qui se passe juste entre Jean-Marc Kabound na lobi na yo na ya nola yo na lobi et ali ba dongolo miso ba to bazolu ka ba chapilipili na mungwa ba bwa ka pétrole entre Kabound na Bea relation zali ya malamu mama na lobi na lobi na yo boye na lobi na yo chef de l'état zali président ya Congo et puis ali mokambi ya Union Afrique na Europe priorité à Félix Tshisekedi des Afriques et Europe terre. Le loyo Félix Akoluka a entretenir relation à malamu en Afrique que relation ya malamu en Afrique mais relation à malamu en Europe wane komi mabe. Donc na mokuse na koyi biso be. Donc zo appuyer que ba zo appuyer que République ça collaborer na Rwanda zo appuyer yango. Na zo. Mokonza mboka esengeli na ye ya na logique na ye ali nini. Mokonza mboka esengeli na yete ba pays nyonso ya Afrique asa na bango na relation ya malamu e akaka Rwanda te wana liba dongolomiso bato bazolo bayango parce que Congo ali ne lokwa benefisaka na Rwanda te Rwanda ya benefisier na biso na tango ya kabila ba bungi na tango ya kabila et juste développement na tango ya kabila misolo bazui na tango ya kabila yango moni be ya lobete esengeli na mokonza mboka na ba pays tout ya Afrique aza na lien na bango ya malamu pona nini ali mokambi ya Union Africaine ali pe mokambi ya Congo mboka ya monene oye tonda bato mayele et tonda bato bwanya et tonda richesse nyonso mais richesse yango nga na yo to saka nini to benefisaka na yango te moko musumu ninga na nga moko asekisa nga bina nga bi ya koma kotute na richesse ya Congo na bina epo ani na bi ah songo ebisinga konta obe diama na mona ka yango te richesse nga na mona ka mange bota ka na nzete na na facilité ya kozwa richesse na mona ka foke bota ka na nzete na li na facilité ya kozwa nini ya kozwa me songo gaina mikila poto bana karansa manga manga na bango soki ba peso ko kokolia yango te avoka na bango soki ba peso yango ko kokolia yango te tango nozo ba mango ebota maga na Congo e ali manga mabete oh mamo amote mama be olive lembe abwa kaka bange chimique na ikuna ya mabe na ferme na bango akinga kati po tango bato bakolia ngo babosa na mabo bango ye mo sina mobali basali biso na kati ya Congo. Voilà ndeko Serge Kinomba to komi deja na na suka emission na biso liloba po na balandinyo so bazola nda biso. Oh na kwe kwe bisa bango kimia na Congo e ali esengwa ba Congo mani nyoso. Bali ki ya na vision ya mokonza mboka Félix Tshisekedi o bango moko babenga kae kilo ya peuple congolais et puis mokonza mboka ali e mokote ali tutoto na ye na moko nga na benga kali kabo o nzambe ya pesa ye mama ya peuple congolais mama nga na lobaka ye ali lokola ambulance soko ye ayako sekou na via ba kongomani nyoso mama Denise Nyakero ba kongomani ba renouveler confiance ba renouveler le sou confiance na gouvernement ya union sacrée we ko bima mikolo koya e ko sala po répondre na besoin ya cause ya population on a ko lo ba mode la fin nga yango na mama. Voilà mesdames et messieurs to komina suka ya émission na bino boninga kamingi actualité du jour c'était honorable Serge Kinomba nengi ya ya no livre mona ba mituna na ko ko sur ces émissions te sont pourtant na lo ba un grand merci na ba partenaire na biso Bob Osango source depuis Suisse Mbotinae vraiment bisika zali na soutien oyo alors ça une équipe na biso ya Yokabaza TV j'ai dit un grand merci na H4 le cadet de la presse o azali na sima ya caméra o alosa la que bon ba belles images na ba poste téléviseur na bino en tout cas bon s'abonner massivement na Yokabaza TV bo benga biso bo commenter vraiment na ba numéro est affiché au bord de vos écrans c'est Consulate le bébé de la presse on se retrouve à un prochain numéro. Merci, bye.